Bonjour, bonjour peuple congolais. Bonjour Nabande Konanga ya Basi pe ya Mibali. C'est toujours un plaisir que Naya liboso na bino poto solo la lisusu makambo o ezolekana na kati ya mboka na biso mboka ekolo Congo. Ezanga wa bino la Marie. Lelo na ye poto réfléchir ensemble na makambo oyo ezolekana na kati ya mboka na biso concernant occupation ou mal gouvernance oyo ezolekana na kati ya mboka na biso na époque oyo ya Antoine Tshilombo. Peuple congolais, namoni bandeko nanga ebele, hein? En tout cas merci beaucoup na ba résistants, ba patriotes, ba o baza sur terrain, na ba o baza awa. Je pense que nous savons koka kosokole longité. Voilà pourquoi je tiens d'abord na kopesa na nous merci mingi na ba maman na ba papa oyo ba lobeli likambo oyo parce que to komi lokola ba sentinelle ya peuple wana. Yangwana na kosenga ba tunyoso merci et je dis merci à tous qui ont partagé et consommé l'émission de la fois passée. Et je sais pas, mais na kosepela pe ceux qui vous partagez parce que objectif awa ezana no sango ekota na congolais nyoso e mususu na ndenge wana nde tokozwa conscience e mususu na ndenge wana nde tekoyeba nini photo sala poto sikola mboka na biso ekolo Congo. Merci, partagez la vidéo en tout cas. Bon, on va signaler. Non, vous êtes libre de partager. Et je tiens en même temps à remercier Bandeko Nyonso o bazosa la diffusion. Il y a vidéo Nabiso. Et bah, oh, officiellement, je vois Namoni Papa Nabiso Baliangando, Namoni Ndeko Kerwin Maizo, Namoni Papa Nabiso le pasteur Joël. Et Bangode Bazo partager émission Nabiso. En tout cas, merci Naba Papa Nabiso Ana Misato. Et je pense que BLP partager quand vous allez m'excuser. Mais Naebi que les kakapé Nabande quoi Congo Flash. En tout cas, émission est les cas partout et particulièrement na chaîne YouTube il y a la Marie oh, de temps en temps. Et quand il le faut, Tokoya Potolobela Mboka Nabiso. Nako sa point de vue Nangai. Concernant les histoires aux escroqueries, il y a 21 000 dollars, il y a des députés. Avant, il y a Kosa Likambo, il faut oye banano, naza député, ba vota kinganano pour nanini. C'est quoi le rôle d'un député? Ezala bien, avant Zwakazaka nayo, naolata kimoyibi nayo ya kati, pour qu'il y ait une assemblée ou qu'il y ait siéger. Félix Tshilombo alobaki mboka wana ekufa. Mais nazoka mwana mboka oyo ekufa, ba million ezobima ndenge wana. Mboka ekufa, ezofuta 21 000 dollars koleka na ba mboka oyo vivaka. Ba mboka oyo les plus grandes puissances o batindaka ye. Félix azofuta ebele, ba salaire ebele koleka ba député na bango. Oyo scandalisé na bango moko. Balobi non. Tout le monde a mon yibi, mais oyo. Eleki. Félix. Peuple congolais, les lots tozo maintenant nous réflexion, hein. Les lots a nous to raisonner bisona ngana bino. Total a peto sa réponse. Total la place fa ezali. Soko pesi mutu et il y a de montants, hein. Oyo pesi mutu. Ceux qui mutu za honnête, a qui peut koloba ke non bongo ezebeli pour nangai. Vous comprendre. Il n'y a que dans un pays corrompu et gouverné par un président nommé corrompu comme Antoine Félix Tshilombo, pour bafuta batu 21 000 euros. Ça c'est de la corruption. Ozo corrompre amia batuana. Peuple wana ya Congo, selon ba statistique, ba vivaka na seuil ya moyen $1. Na seuil ya moyen $1. Ça veut dire un député qui a 21 000 dollars par mois a koki koleisa bairo mobimba. Qu'est-ce qu'on dit bairo? Zone ou commune. Oyo, ceux qui tolobi neti commune, on a ezala na 21 personnes, 21 000 personnes en fait, je voulais dire. Et qui collègue sa bango nyonso mutu moko député moko. C'est que député moko akoki collègue ça
kamwa ka quartier mobimba siko na mboka ndenge wana ndenge nini batu bakosala ta o balobi ndenge nini batu bakokanisa kolongola corruption yango na Félix na mayele ne ya bondoki ayaki o je veux lutter contre la corruption c'était pour na ko bander batu misu or yemoko grand corrupteur yemoko corrompu muta liboso. Chers députés, ya musala nini obino bosalaka pona ba mama maraîchère basala musala ko le kabino yango bilanga nde bokataka o to bokataka na ebite loko bosalaka misusu wana kutu na présence bayaka te akoya wana bangozi tongo depuis pourquoi ronfler ayebi que $21,000 et ki kota na sima na muto banani ya ba congolais oyo ba votaki yo tozo kende malembe $21,000 wana misusu kutu na présence bayaka te asi apesa mutu ne moko boy soki badge soki nini koma kaka présence na koya mais na mboka oyo ekufa $21,000 ndeko nanga congolais yo vandi wana okoma na okaka mukala siko yebisa ngai na $21,000 wana même si tu savais que bazo bomeza na massacre na Congo ata okei kuna liboso lingi oloba lokola o mususu soki Moïndo Zangi soki Moïndo Zangi qui a osé encore un autre poltron akei alobi tango atali sima $21,000 munoko ekangami yo kio ki député na yo wapi yango parce que député c'est défendre le peuple c'est voter les lois pour ezala défendu pe ezala pona faveur ya peuple nde ki député yango wana bon votaka ngai te ere ya bavote lingi banda bino bakorompaka bino surtout bino bakinois ezalaka kaka t-shirt polo ngai nde na ko changer boye basaleli bino tu ba pont o pont o soki kaka omati na yo na pont wana bodindi mais bokokumisa mutu wana bokoma ba atalaku musala munene koma wana eza batalaku ko banda na président atalaku ba vice ba atalaku bato assemblée ba ministre ba atalaku na ba atalaku tie na ngai talaka yo okozala na ton nini olobake non Félix azo travailler mabe en tout cas il faut ça la elombe pour le dénoncer pour ce ko ke ya to lobby mais ce ko tali 21,000 KO. Mais il y a eu des gens qui viennent nous dire que non, on assiste le peuple. Ah, bien, beaucoup assistance sociale. C'est pas votre rôle. Yangwano kamuta kufi, babengi kobiara kingakati. Ceux qui muta kufi, babengi nya, oya cité de l'OIA. Tale la biso ebembe, ba koma ko sala ba morgue, mutu bo vota ki e, atieli bino morgue na nzela. Donc na ebembe kutu eza na valeur ko le kabino. Mais peuple congolais, on vandi na yo. Vous savez, na habité ce qui terme oyo, les petits peuples. Tant qu'on vote, vous n'êtes pas des petits peuples. Et dans ma phrase, il faut tout changer. Pour petit peuple wana, ne salaka grand président. Pour bien ma petit peuple wana bozo kufa wana, bozo vivre na seuil, na C, il y a $1. C'est que député moko akozo en charge. Ya mona bo supporta ka ba ebisaka bino yo ebi nani ngana zali. O ebi na ko sala na ko limwisa yo, azana raison. Quand tu dis que oh boza to assistaka. O assistaka au prix de quoi? De l'humiliation. O assistaka tsukole le muktuka au pesier lipa. Asukole lio ba domestique la bino kutunde ba kuma ba mbwa bazana isikate okoloba nini. Oka mona mwasi ya mkie azui moi député naye ale mbala moka komi ko finga domestique yo nakolongola musala bona bobo seni kaza mama na yo boseni ka papa na yo. Mais ozolo ba ke domestique wana ayebisa batune ya quartier bo voter patron na ngai. Au prix de quoi? Batela lipa. Peuple congolais. Félix ndeti ngai. Soki ba ngana kotika yote oyi pona nini? Parce que ozana nyongo na ngai, donc c'est mon devoir na yaka awa na takaka yo na yo na famille na yo na miyibi nyoso oyo yo zo sala ma vie en dépend. Progéniture na ngai zo dépendre nango. Mabele hein bateka kango te. Soki mutu abotolio mabele, abotolio ndebo moyi. Po okotambola wapi? Na ndi
te se botambola kan espace. Mais ngande na eba ki na tambola kana mabele ya Congo na kobundela mabele. To kende ata na Bible o bino bolinga abingi Bible. Alliance nyonso Nzambe asala na ba Abraham na ba Isaac na ba Isaac par rapport à mabele hein. Ezalaki par rapport à mabele. Longwa awa okokende na mboka wana kana ndesika na pesa yo. Siko Congolais yebisa ngai ozalaka na mboka mususu on Nzambe pesa yo suki Congo te. Tango azwaki kana asali alliance alobi après ko pese kana nda alobi ke progéniture na yo ekele kana ba minzoto likolo. Asi apese déjà kana et puis progéniture na yo ekele ka minzoto na nani na likolo. C'est que progéniture wana eleki ba étoile lebele et que vanda na mabele wana ya kana. Mais yo Congolais bana na yo bakovanda wapi? Awa oteki kibokondi pona soupe matembele o eza $21,000 bozo teka Congo na assemblée bino tozo talana tozo tala bino bien tozo surveiller bino fait et geste ya bitumba mutakolela te muto akolela te toza na bino malembe bokama donc mutu nyonso alukaka ndenge na 21,000 wana. Mais 21,000 wana ezakaka à peu près parce que ba oh bazwaka plus de 21 bazali ya ba 30,000 ya ba 45,000 bazali yangwana Félix tango batunio salaire na o eza combien alobi je ne sais pas okoyeba ndenge nini parce que toi tu te sers ozwaka ndenge yo lingi pe okomona occidentaux mon côté attendez ba osala semblant oh c'est trop oh c'est nini c'est faux. Po yetango kelikinga kati ako justifier 21,000 wana au moins il faut kana pesa poto soutenir sinon makambo ke beba. Yo kanisi nani ndele nini akoloba kuna okay nombo ngane sebele. Si akoloba to bakisi 50 pourvu que na 50 on attend ya ko baluka boya yibira nyonso wo ekei. Pesa bango bizengi biso peto sala nini to yibaka. Mais Congolais zwa mayele. Ba pesa mutu oka mutami binisi ngai nde mukonzi ba shege azape na salaire ya bakonzi ya shege potanga kokende kuna oyebi ki ngande na kanga ba shege ndenge zaona soki basiliki tala makambo ko ba pesi bino na bakombo kuluna shege paka juma ujana boye na boye ba pesa bino bakombo moko bakoki ko maîtriser bino. Allez au lieu ça la soulèvement populaire yetanga koleka kaka na rond-point soki nini pona yebite soki na Congo rond-point ezalaka lisusu rond-point ngaba soki kini mazia soki rond-point nini na yebite soki ezalaka parce que occupation ebebisa nyonso na yebite soki rond-point ezalaka memba la suka na monaki mboka wana en tout cas rond-point ngaba na monaki lisusu rond-point te na monaki nyonso koma plat salité na salité œuvre occupation. Tanga koleka boye na kopesa bango mbongo ba shege bino ana vie talaka yo vie talaka yo tu as 60 ans muto benge vie ça na 40 ans talaka yo on continue bango yebisanga mutu o bazo fouter $21,000 il faut zala na esprit à patriotisme moko élevé pour à dénoncer à lobake non voilà ba futa biso 21,000 tout ces temps bokanga ki minoko beko nebimi batu oyo pona mboka ya occupation tolo banano na ba militaire na mboka oyo eza na kati occupation batu il faut ko chérir eza ba militaire nebino kaka bango na bango batu lokola bakasongo yo mboro likili bafuta ko combien bino ba yebisa bino ke no salaire na bino ekoma na nzela quand on te dit salaire na nzela c'est que kende bundisa citoyen congolais maltraité petit peuple yibaye kataye machette kuluna yibe téléphone bimisa ye ba bijoux kataye ba plante kataye nyonso poyo olia donc on a salaire te yiba autrement zala bandi kuluna mais c'est la défense na ministère intérieur il fallait et nani et sécuriser mboka bokomi kolela otokendaki kuna ba pesi biso manduki te toke kuna balobi to sala eloko te bokoki ko se révolter te bozonga mokondikelo oza bolole toko bomayo mais ovandi natanga mobutu tozalaka madeso mo babando bengango madeso ba soda ezalaka rouge loso pe ezalaka babando bengango ya babumba soki loso bumba otokomona kezaki meilleur loso bozokango lisusu te mais bovandi wana faci beton
Kasongo mokonzi. Na miyibi. O ayibi bino soki sans na mboke kufa. Ayibi bino soki $150,000. Soki combien, soki millions. O pe bino moko boyebi ki aza étranger. Yoka kombo. Kamere waki ngiri kiti. Tala kombo kilométrique. Mais, babimi c'est na prison. Bozo tale kaka. Bobenge pe facilitateur. Yangwana eko faciliter les bino lisusu ba élection o ekezala tricher. Mais yo okovanda kaka wana. Ozo tala kaka. Po yo oyaka kotika nde ba famille wana Tshisekedi na mokili. Félix ngana ya kotika yo te. Ngana ya kotika mutu te. Oh, ba parents na ngamo na ke na ya kotika bango te bandeko na ngana ki kotika bango te banani ba voisin na nga kutu na ya kotika bango te. Nde yo inconnu etc. mutu moko bongo na kana ko yeba te na vie na ngai. Na kende kotika yo to kote le mela yo. Pe okolonga na bokonzi wana. Okolonga omoni yo elo to sala yo to. Yo kande to robaki. Biso tension, bino obésité. Stress, trauma oke la yo tala ndeke bozoya. Kaka minene toleki okomi na ba demi AVC ya ndam po eke kamata yo na éviter docteur nini akoya kozwa yo pa bikisa yo toza mutokolela te tosi to mesani na guerre to mesani ko kata ba macheti tosi to mesani tozo kende kaka tozo talana omoni yo blague il faut ba sala yo il faut penza yo baninga basala ka akufi et puis ba geler biloko na yo yo bako gelé yo lokola ebembe bazotia formol okokauka boyi ya kotala babiloko na oyo kendaki ko bomba kuna soki na koto kendaki ko nager kuna okoti na mai na piscine mai nyose bibi soki na Espagne bako gelé yo yango omani bilba yo ne mozawana omi waka maelite aussi on a $1 million yo okomona je suis milliardaire je suis ba chiffre na ba tielo na compte soko tali bolobi je suis milliardaire omona yango te ndenge kaka bazo biso ki ba chiffre wana ndenge pe ba kosala nini ba koloba ke no ezalaka lisusu te yo ba ko geler biloko ko lokole bembe bazo tia formol na bomoi nde loko biso photo sala yo siko tango ba ko geler yo ba taliban na yo o bazo yi ba koleka na yo bakozala nango siko totala esika nini bakobengo lisusu fachi béton soki bakobengo fufu ya bourla bwa sekate po koza donc na sous-vêtement ekezala na pouvoir liboso ya bataliba o bazokumisa ya buzoba donc yo ngwende na yo tango yaki koloba ke non nous allons lutter contre la corruption mais yo ten yo ovandi sinde ngwende na yo likola corruption mokomona kizengi lokola soki burengeti soki ya ringeti soki bulangeti azoloba o na GPS soki JFS soki corruption na liboso eza ya yo moko ya ringeti salaire ozozwa tu ne le mérites pas pe oyebi IGF soki IGF yo moko na nous corrompu président soko oza nommé déjà oza corrompu parce que o aza corrompu te eza o ba élire ye ndenge kaka banomaki yo c'est que oza déjà corrompu donc c'est impossible Satan boma Satan jamais yango na bandeko na ba congolais bozela te ke ba député wana ba ko voter ba loi oyo ekezala favorable pour na peuple congolais nuka ba ko voter kaka oyo ekezala oyo eke ba loi oyo eke bomba $21,000 pour il faut ko préserver yango bien mais bozawana mwana fulani na biso to ko voter ye club fulani ya matete ke voter fulani club ya njili club ya nini club ya nini bato il faut voter pour na bien peuple bakotikala ka ko voter bango te yango nozomo na mboka o envoûtement eza envoûtement te eza corruption ndezo sala ke peuple on était les maté toi komona en fait ce des envoûtement oui envoûtement est qui accès à corruption parce que et affaiblir bino eza na bambongo moko yongo lobino je ne suis pas digne ya kozwa mbongo oyo na ninyo na salaka na kokende kolala ndenge na kendaka kolala kuna yango koka mutu akomi kobeta bona bo soki kaka azwi akomi député munoko piululu ekangami bozoteka mboka pona Kongo bobata bandako wana na se occupation bozosomba tala bandako siko nazotuna bozosombela bana na bino to bozosombela ba Rwandais oya miyibi oya bokipa awa na poto bokoma kaka kofinga na
kofinganaka ngai ndeti ngai boye nakoya kofinga ndeko na ngai ndeti awa o tozo yo victime ngai victime il faut tosangana nde tosala nini toboma nde bato tolongola bango na mboka mais yo koma mwana poto ya tongo okoma ndukutu koseka batu po yo koma mais ndenge po komela oyebi okota poto ya mabolongo mais ozoya ozokumisa biso bana poto ya tongo biso batoliaka ngai awo biso batoliaka biso awo epana bino tolataka baguchi banini ale yo pe outi awa na poto oke na Congo musala na yo nini olio bimisa ta peuple na pasi oke lisusu ko intimider bango na ba griffe mikie osombi tirki mobimba awa ale oke kuna. Donc quand les gens parlent des choses sérieuses, les Congolais parlent de vêtements, les Congolais parlent de pas tous hein, les corrompus, parce qu'il y a la corruption aussi mentale. Parce que si on la mokate, tu es corrompu, on a te posséder. Parce que corruption, ça tu es possédé. Yebi sangai. Bon, un enchaînement logique. Na ba pasteur. Ayebi ke mutu nangai avizwa ka 21 000. Yebi nenga zaki zengi akolinga kokosa dima pasteur na yete. Akokata moi dim na ye ya 21 000 d'ici apesi moi ce qui descend 10 wana. Siko pasteur akoyebisa ye ndenge nini surtout la pasteur wana kutu molimo santu apumbwa. Azalaka lisusu te mufulu musantu donc ba tristaka ka Saint-Esprit te ba étrangla na Saint-Esprit. Akoloba ndenge nini ke nonde kunanga mboko ya mabe eza bien te za mabe te bango mbonga mabe ezalaka ya kindumba nde mbonga mabe badimo boza kozwa bino ba pasteur miyibi bozozo badima ba député vous êtes vous tous sous la malédiction bino yango bozo kokate bo vandi si peuple donc bino penda bo siéger peuple bo vanda awa muta ko bouger te. Est-ce que yondo ko sauver Congo? À tout Seigneur, tout honneur. À Dieu la vengeance, à Dieu la rétribution. Amen. Toute autorité vient de Dieu. Amen. Autorité qui moyibi. Il y a corruption. Des lâches. Yo si omona mutu azotambola mutu na se makolo likolo. Si totambola ka makolo na se mutu onyataka wapi? Mabele na yo bo moto. Outa wapi? Outa na mabele. Okozonga na mabele pour mon importance ya mabele bino etikali bateka bino mibimba pour botelema mais après 21 000 normalement Congolais a conseil fallait la libanda non bazo de la babeta kengele allez Suleiman populaire yangoyo to bandi to bimi na nzela et que kiko peso mayele te toi un jeune garçon maman na teka kamakala ozwi diplôme d'état ozozwa eloko te bakosengo nini soit tokomi mutu a double sim ozwe banate sokoza mwasi to mobali soit tokomi na oboyi obaboya kande bateka kata makala pour la dignité lobi na teka makala mais ba obalinga vie facile nzela boulevard ici monani OK pe na nzela boulevard wana mokondi pe ba chela zali mama soki cheli soki mama cheli obi wala muzoba njoto no moko rode yango ale opesa ka mama moko boy. Et comme nini etindi bino skola bakisi il faut na lekisa tel il faut na lekisa mbasu il faut na sala boye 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 mbongo na kiche na comprendre que loko wana te eza nini parce que bande konangai bazo seka ba pesi bino na kombo ujana ba mama ya paka juma nazo lobela bino ba benga bino ba chei mais ba kondi oyo na miso bo moto boye na moyi boye ba wanga na kabino na ndenga mukiete me na butu ba rido wana okochi okomi nde place balingaka 21 000 $. Soko lesa ka soki ozana na 21 000 $, donc on lesa 21 000 personnes ya Congo. C'est que ya bino ezali sous ata ba birote comme ba tiroir ba tiroir basi partout lokola manibo. Na bato normalement na vie normale ba kokai kolinga bango te. Mais pour na 21 000 bakoba pe na basi. Akoya pe alali kaka mbeto wana finga kango ya kinsekwa kuna na paka juma yango akota kango na mutu moya changer pe vie ezate poso ka changer o vie okosenga ebele yo ifa pesa kokaka ba 500 siko yo mama bozo luka ba démon on a katilia celibat na katilia boy o katalia ndenge nini soki yo sali kindumba mais ça les formes na no sala kindumba te
ou bien ceux qui m'ont alors au salaire kindumba à salaire te kindumba moko professionnel à fongoli ici izine mobimba ceux qui nini balobaka à combien de ndumba moko azo koti ça fait mbongo na l'état yo ndumba bana bazo stango salaire kindumba na bana bazo mona donc famille et kezaka généalogie ya bandumba mwana no moko akokende place moko te akoma pe mutu mais bozo sala pona kolia kaka jour moko pona jour moko kaka peuple congolais tous ont conscience batona balingi bisote siko okokanga mandenge nini mutu soka lingi oto okokanga mandenge nini olingaye ngana kanga mana chilombo parce que azo détruire non seulement ngai na progéniture na nga mobimba mais okovanda no kaka bongo mais na yeko comprendre omoni likambo oyo ya kobundela mboka ou bien boye eza likambo ya makila yango wana ata na bible babanda ko tuna de qui es-tu fils pona bande ko na biso balobaka bukoko ngape na sepelaka bukoko na lingaka ngo mingi parce que c'est loko moko il faut to expérimenter yango bien ozomona mais siko koko na azalaka nani po bunda bitumba ndenge nini yebisanga koko no soka za mart muyibi corrompu yo wana ko bande malata eloko ni yabekozwa eloko te ba Abraham ezalaka ba alliance yango ozomona ata Yesu azoya ko se référer je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, de Nin, d'Élie, progéniture. Yo outa wapi. De qui es-tu fils? Tata no azalaka nani? Po bunda bitumba oya libération ndenge. Po to bunda bitumba libération hein. Peto longa, bitumba za ba longi hein. Ah za ba faiblesse. Soko li otondité bima. Okomona kaka na koko kipe eza ndenge na yo tala barrière arrière grand frère na grand père na yo bazalaka ba corrompu neti Félix nenga zawa na famille na ye mobimba ba utaka ba corrompu papa na ye tokende musika tikaka papa na ye corrompu hypocrite moyibi ye Félix moyibi tala kote bana bazokende bino moko botala singa mais mboka oyo ekufa ba Tshisekedi nyonso ya bitula bazo balande na époque oyo ya abondance yo mtulanda kata soki Macron yango Macron ye wanati sans ko banga grille ya salaire ezali abimisi 13 000 euros soki bakati ya kiti na 8500 yo ya yo tu ne sais pas parce que tu te sers comme tu veux peuple yibi ona ba corrompu wana bako le belo côté parce que pourvu que trône na yo mais trône na yo est fragile parce que zela yo bako geler yo biloko boyi ozotala. Et puis tout ça na chance généalogie makambo généalogie oyo ceux qui to lobby nde côté ba nya bazobima fulani engendra tel engendra moto engendra yazalaka ndenge moi j'ai eu la chance ya koyeba bakoko ya bakoko na ngai nazalaka na arrière grand-mère na ngai nazalaki na grand-mère na ngai na kota papa na kota na monaka bango basi moko matata o convaincre ete na miloko maka mike non elle n'a pas le temps à perdre ozomona elombe ozomona lelo si na lobike na loba koko na o nga na yebi na ko évoquer ye po azalaka moyibi te azalaka songi te epanzama kita te azalaka na kinoki te azalaka mwasi ya kilo onyati okoleka te bakoko na nga bazalaki bongo mais yo to yebi ozana bongo po koko na yo azalaka songi apanja ba village nyonso soko tali mais tokoloba yebisanga ndeti mutu lokola mboso ozala koko na ye oko évoquer nini ya bien mutu lokola nanga corrompu numéro 0 et loko nini ya bien okoloba ke non nazwa epa ya koko na ngai nanga généalogie ya mabe race de vipère mais tokosila na bino omoni mboka wana ekosikwama le Congo sera libéré mboka na ekosikwama ndeko congolais sois conscience ko ya mabele na yo pona nini donc oyebi soki ovandi mœurs na bino ata na bicamarade ata na esika moko bo ata na ndako soko omoni bozalaki mibale makambo ezalaki bien oya misatu ntango aye makambo muyibe ekoti na ndako songi ekoti boye na boye il faut botala na bino mibale boloba tozalaki bien ndenge nini mutu otango akoti apandi biso nga na yoka nanu te o te ona koma oyoka o soki bayaka soki na badani bake bazoboma na kuna na bandundu na yoka te bokoyeba te keza bakwande
Chaque jour, boza awa. Poison. Poison moyen te. Poison. Poison. Boye bi batu bazo tila bino poison. Bozo le kanana bango kaka na Kinshasa wana. Bozo zilani. Ba ngonde ba sili sabino na poison. Bokomi ko yeba na ba formule ndenge nini ba nika ka poison, ndenge nini ba sala ka boy. En fait, bokomi ko lukela na ba antidote. Ceux qui battent le poison, on y a des gens qui se défendent, c'est bien. Mais les gens qui se kango, puis on peut s'arrêter à l'expédition. Bilo va trouver la na église. Retour à l'expédition. Na nyati, na nini. Ole ya ko nyata, oyozo monate. Nyata na no oyozo monate le poison pe kufa. Nde retour à l'expédition ngwana. Mais bino bo venti na bino. Nzamba ko sala. Nzamba ko sala. Nzambe yemo kwa yebi. Nzoka nzambe pe ayebi ki yopi oyebi. Tu sais ce que tu dois faire pour libérer ton pays. Ceux qui balobi kutu, désobéissance, ceux qui total. Eh! Bino, wandenge moko na batu oyo, seri alongange, babande koloba simba koto beta muninga na yo. Bino. Tozo ka mwelo ko moko te. Mwende bo traimbo kana, ezoka musabino te. Po ba koko na bino bazalaka bongo. Boko yo kana ke no? Longange tango soya benchi tango boya ndenga sande ko na biso botoko beta e mais yo piu lokola kaka jida oke kuna omoni fulani kazadi matondo bifura binani alobaki soki oye ça l'attention OK ça va OK yo ndo kozala chef na bango total tango na kosala bo pia to kimisa yo toujours des traîtres même parmi les esclaves il y avait des traîtres siko tokobima na makambo ndenge ni so tozu prise de conscience te. Donc yo yaka na oka posili sabatu. Ba yaka kaka po bazoyo en otage. Ozana libalo bi ke mobali na aza meurtrier, mais ovandi kaka wana pona honneur. Mais okolinga ko se comparer na Esther, okolinga ko se comparer ce qui na nani, okolinga ko se comparer neti nini non. To lingi te bokabela biso. Apprenez-nous à pêcher. Bozo pesa biso kaka mbisi. Non, on ne veut pas de ça. La kisanga ndenge nini basala ka ndobo ponga pe na gwaka na banda ngamoko ko bomaka bambisi mais binote kaka mutu abomi yo kaka yenda kokunda yo kaka mutu ndenge tozomona apelisi moto ye moko pe aye koboma yango mais ovandi kaka wana mama ni mama tala kaka yo kaka mutu suku tunokela kena mabasi en étage donc batumi balé Rwanda monité tout Rwanda d'azu congolais en otage. Tout changer tout cha Rwanda za congolais en otage. Oya kovanda na kingakati, oyo akovanda na oya. Banyo ngonyo so bibale ata lobby mais aza freiné pona nini? Occupation. Ezo soa yo ndenge ba maltraiter mboka na yo, mais okovanda kaka nye pona nini? Occupation. Moïse abomaka hébreu. Akemba nganga bomi me bino bovandi wana bozana bino kaka bakumisa kaka bino koto et donc mon konti ya bashege azali akokende kozwa pe prime na ye ce qui a $50,000 pour avandi sa bashege donc ce qui a vandi si obongo yo po shege aza condamné atika yo kaka na kishege obonga te po il faut zelango salaire yo mujana. Il faut y akende kuna lobake no ngainde mama ya batu apaka juma bo pese salaire po ayebi ndenge nini akovandisa batu po ba mama apaka juma bo bimaka me bozolo baba lien yango wana zoluka yango spirituel mais o eza physique jour nini yo poko longwa paka juma mwana na yo pe atanga université lokola bana na bango mwana na yo pe franchement et c'est l'erreur qu'on est en train de faire aujourd'hui mundele tango. Donc on nous a pas laissé le temps de parler entre nous. Batikela bisota onteto vanda. Mundela moni moto. Na 1960. Akei, alobi oh te. Il faut natika ma classe moko boy. Bino baba na évoluer na kotika bino te parce que bino ne bobe bisimboka wana. A créé moi classe moko boy. Muniere, moi pipe, moi bari aboye, boy na boy. Bino ne boko maîtriser ce ko peuple wana. Wenjo takuwa muzungu anasema yondo kozala représentant ya boye yondo kozala représentant boye en fait bosa la continuité pour na suka tango bobomani bino na bino balobaki non toza la guerre ethnique on ne connaît pas de guerre ethnique chez nous ata guerre ethnique ezalaka tendenge nazomona oyo ezana ba signature mususu ce qui muta sali boye oyebi ke non eza muta origine telle
et kateli machette bazo kata machette on dirait kio di balingi ba assaisonner yango eza congolais za bongo te congolais amutu ankele congolais aza mutu apesaka nzoto mutu valeur mais toyoka ki ba audio balobi nini congomani eko sambuzi congolais aza lokola ntaba donc akobomo lokola ntaba yo pe okomitika kaka lokola ntaba baboma yo tobota makabo ete tokomaka na makamu mususu qui tue par l'épée mourra par l'épée si ko bino bazo poma bino par l'épée bon na yebite ceux qui bozo linga bo tuer par la sagesse ceux qui vont tuer par les dents et ceux qui vont tuer par les nini nazo yebate zwa conscience bazo tindi kabino lisusu na ba élection pe boko kende po ya lobaki boko mesana na pauvreté boko mesana ba ibaka bino 21 000 euros boko mesana na buzomba nyose bako sala bino boko mesana mesana ba oyo toko mesana ka jamais élection ezoya oko voter nani pozo voter pour na nini po mboke koma ndenge nini oluka ke élément déclencheur 21 000 penza et que bimsabno libanda te et que ça la teke osilika et que ça la teke bino si tout bino batu bozana na kati assemblée wana bino yebisaka mutu lokola bino soki bamisusu balobaka balle perdue bino bokokufa na bombe perdue kaka na assemblée wana bino nyonso nye tokoyoka ta soso te nyau te obi nani bokokende nisela moko parce que na liwa na bitumba Congo les têtes vont tomber et même les têtes des innocents et quoi bo continuer yango wana bo vanda na bino bozo assujetti ata lingi oloba mais soko tala na occasion de rien okoma na bana cirage chaque 8 heures mona cirage asa yebi opesi moi lipa avandi wana mais oyebi ke atanga mona na cirage il faut qu'il ait une université yo moko Félix otanga te yo kutobuka biki te osima yango te poso bina lobi obuka ezaki ata osimba ki yo osimba tate okufuta enseignant ndenge nini mutu lokola oso mususu kizengi oyo ombata natanga ti ozo tout otanga wana classe yango pe ya occupation kaka yango mboka wana faut to changer ba mot mususu auto benga ngo dictature na ba mboka mususu mususu za démocratie mususu za dictature donc il faut to yeba to tiango pe na ba mboka na munoko na biso po to yeba po obi assemblée na yeba te bokina ko sala nini po esimba kana lubino te tine bokenda kuna esimba ka bino te po mo yebi ta signification ya bâtiment wana te loi kutu oyebi te bozana kaka bokoma lokola ba pasteur bokanga kaka ba loi o ezana avantage na bino neti ba pasteur miyibi bakanga kaka ba verset o ezana avantage pour na bango oh mususu peuple faut pas yeba po ba kofongola misu mais peuple wana ese fongoli misu tozana bino awa prenez conscience ko bundela mboka ya likambo ya généalogie omoni tinengo vandaka na poto awo bundela no mboka te bakoko no bazalaka bongo yango wana ngala komana ngako limbisa batu mususu yango balobi il y a beaucoup d'appelés et peu d'élus mais mboka wana ba élus nde bakokangolango pe ba élus banani eza yo na ngai bana promesse oya kimbango alobaki bana nanga bakouta musika bakoya bakotoko délivrer mboka wana des gros de force muto azuyo mabele azuyo nyonso po nyonso salaka eza na rapport na mabele bilanga ezalaka mabele mai utaka na mabele kotambola wa kotambola na mabele okomaka ka fier na mikili ya poto nazana Charles de Gaulle nazana soki New York City nazana boye bamboka batunde yo tutelaka tolo ya yo na mwana likampa tala ba Rwandais encore ba yakuna esprit ya salité bandaku na biso ya minene kuna koma ya kizoba ba kata yango ba mikutu po plus sale que batwana tu meurs d'accord ba fanda bangombe balala kana bangombe balokamla bangombe bamborelo bakotiawa boso c'est ni pour bimsa bango désobéissance totale ça doit commencer même par l'armée na Zimbabwe ça s'est passé comme ça bazui mukubwa vanda nanu awa pema désobéissance totale yo wana koma ko kende ozoi oya poto na mabolongo ya kufuka mo kende boye mabe okende mais oya kapé awa okoma ka chef okoma kapé chef te mais nous sommes là
bana na bino soki bake kosala baki basalaka bango kaka babaki bazala kaka bato ba métier ba nini misala minene akozwa baki wana te mais mwana nanga tangaka bien mwana nanga boya boya mwana na yo il faut tanga bien parce que nous sommes plus que intelligents biso siko to sto l'équipe ndele na mayele parce que to sto bi mayele na bango to sto bi to ape na mayele na biso to sto bi bondoki na bango il faut to zongela pe bondoki na biso mais chef coutumier ala tarane Versace yebisa ngai Versace oyebaka koko na ye oyebaka histoire ya Versace okamati Versace otiango likolo ya nkoi makilani so Versace ye wana na ya milimo ya mabenyo so boy okamata mukila donc yo kibokoko na itika kana mukila okata mukila ya ngombe soki ba katela ko pe ba mbororo tango zo chabo lobia ngai nde boy na boy vanda zongela lisusu on comprendre to zongela lisusu on a été presque perdu mais il n'est pas trop tard to la ki sabana na biso zomona parce que papa na biso koko na biso je peux dire après indépendance ils n'ont pas eu le temps de nous dire bana na biso polikambo sale mais sale makalisu souté vous devez être comme ceci vous devez être comme cela vous devez être non balaki saka bisoté ezali kaka bien indépendance cha tozuwiye Panda, Marie Loisa, nini koyemba yembela ata qualité na yo papa maman soki komi défaut c'est comme na kofinga yo okaka baseka kayo mais oyebaka te Félix Antoine Tshilombo mboka ekufa muyibe ekufa te mboka ekufa ezobimisa $21,000 par député mboka ekufa bana bazali kokufa na nzala mais ces enfants là bozoki na bango mawate okotia gratuité bato batanga te pona nini olingi kofuta bato malongo futa ka bango te bizengi ndozo futa bango bango belé oh bazo vimbisa ngwende na yo ceux qui sont en train d'affermir ton trône mais bokonzi na yo les ont la pied d'argile et qui kweya omoni yo toko sala nyoso ta ndenga diplomatie moni ba taliban bakotika na mbongo yo nengo okufela ka babiloko ya mukili bako gelé biloko na yo nyonso siko totala bataliban oyo bakumisaka yo soki bako bengo lisusu beton chance nzambe na bolingo na ye akuta yo na nya na ménopause po bolingaki bo agendrele libiso lisusu généalogie mususu ya ba géant ba ange de chi balingaki ba utawana ba okutu ba bote na ba congolais ezaka ko zoyer o tchena mayo sakudiri e futu mulimo ya nini bo tchebo liva bakoko mwana akoki kozonga normal po to délivrer moi ndambo et puis on ne sait pas pour yo la signonso semence tikaka semence partout comme tout homme vilain ou mbali bati balingaka te ba salaka na facilité à kobota bota po batikila ka tubatu ba nani peuple congolais fungola miso $21,000 c'est trop yo lia kanini ozobetela ngo maboko yongo bino bakuluna moi bokata bango batramotina penze zate ke baru parce que kata bakuluna soki ba tomboki boke parler du peuple wana muto ko bimate kaka bino poto chaba tunyoso te kaka bino ya pamba mais bozana mokonzi allez kitisa bango bana soki nini ba kitisa ba élève pe soki ba boaki yo boy na boy vous mourrez à petit feu mais biso les avertis tout ça wana bino misu pai et on va délivrer ce pays boko ye bateke non ba rwande pe ba oboma biso biso nyoso to vanda ka boete to zalaka na mwa ba black na biso to zala mwa masesi na biso mais zalaka boete bomoni poison bolaka ka ekoti wa biuti Rwanda c'est uti na bato bozo vanda na bango peuple congolais fongola miso ya kolobeze belé na kika to réfléchir ensemble po boyeba tozo kende wapi une petite réflexion pona mboka wala tozo kende ndenge nini pe ndenge nini faut sala mwana mobali oyo Félix Antoine Tshilombo muyibi qui ne respecte même pas sa propre parole les jours qu'il dit la vérité moka comme na lobi bo solo parce que yena mensonge tata moko mama moko ba koko na yo bazalaka banani de qui es-tu fils soki koko na yo azalaka elomba bundela ka mabele wana lokola bana ba mulele ngana ti mukolo nde na yebi ke mulele azalaki mutu ya bandundu
lokola ope mususu zoe ayebaki kazalaka Rwanda na kimukolo po autaka place moko boye nga nayebaka pourquoi parce que nazalaki wana mais façon bandaki kobundela bakote ya bikuna mususu ozo confondre azalaka mutu akote ote nzoka azalaka mutu oyo mais batu bango moko oyo lelo peuple ya mulele nde komi kokata na machete na kati ya mboka mulele bandundu bokoki koloba teke eza bambororo po depuis bakotaki babima te bakenda balimwaka tozoluka mvoutement nzoka mvoutement ezouta nde na corruption des parvenus bokomi koyiba bozo balabala bozo nini pona nini boyebi ke chance bino penza boyebi ke tana bino eza mikuse pe bwana raison bobala bitula nyonso famille Tshisekedi bobala po après na mibali wana bakokima bino kombo na bino ko eketangamaka te lokola clan ya Akan eke disparaître na map bana na bino bakowanganaka bakombo na bino toza awa mutawalela te awa mutawalela te peuple congolais yo mutozu message oyo zo ango sérieux bandeko soki bazoloba baloba ateka mpona bilobela tolobaka awa eza epa na biso te banda kolakisa mwana na yo non tu es né en France tu es né seulement en France mais tu n'es pas français ah pe ya bango ekomokomela bango moto oh tu es américain tu n'es pas américain tu es né aux États-Unis même les noms bakende kobenga bino afro-américain c'est que out Afrique mais ozomi kanganisa comme américain nde signification nango yango wana parce que ba américain bango moko ndenge basala po bango moko pe ba miyibi les vrais américains ce sont les indiens pourquoi balobaka donc ba komi ça pe ba indien ba amérindien fongola misu outi na Congo outa na mabele okufunda na mabele putulu na yo ata bakokomisa mbo bakokomisa nzoto na cendre mais eza la cendre o bakobwaka ngo na ebali ata ya Congo ata bakobwaka ebembe na yo babwaka ngo na fleuve Congo ata bakosala bakosala soki ndenge nini na ebite bundela mboka na yo mutu ayibi yo ete na mabele ayibi yo mboka akwa ça sert ba mapango bosomba ba mapango ekoma kizoba zoba bango bayebi na bango entretien te ba entretien na kanango te yango na mboka komi salité parce que salité pa na bango nde propriété bato misala molili balingaka kaka salité eza ndenge na bango zwa conscience yo shege o ba pesa na kombo shege soko mesani kaka kozala shege vanda tala kaka batona ndenge bakendaka lekaka liboso ya parcelle na yo petit ndenge nini abwaki yo mbongo la pesa tana mboka bwake yo kaka kuma bakobete merci mokonzi mais mboka na yo yo oyo bafinga yo et puis mibali wana soka zozwa mwasi azozwa na ndenge encore on dirait ko pesa ye mbongo ebele nzoka ko benga I am super abwaki lo na so tout oboti mwana biso bimisa ye poza azana na nkele na yo ke akoki ko bota tana yo te mais ayaka na chaque jour na nzela zolo bakoloba te ko yebinga ke bana ko kangisa yo jusqu'à quand yo muto vandi awa ozola la kisa ban balobaka ko sala engendrement boy na boy etikala kala kisaka biso oyo toza awa to la kisa bana na biso ke tala boy zalaka boy loko na nde bakoko na biso na période wana entre indépendance na bazangaka koloba parce que soki bakoko na biso bavandisaka biso bana na biso tozalaki envahi tala ndenge bakokataki biso maboko tala boye na boye tolingai tozala ndenge wana te mais directement un belge a créé lien po boyaka na poto na ba bourse na ba nini bobo sana mbala moko c'est comme si il s'est rien passé yangona okozela basenga o pardon pourquoi vous méritez regret pas mutu o bolakise ko sala kabiso mabe biso na yo mbeli tiliwa okoya ko tout atolote na mboka ne mboka banoko na yo mtolobi mboka banoko na oyo alobi ke non o Rwanda lobaki ke non nos ancêtres les belges bondenge moko yandenge moko na Félix alobi mboka ekufa na yo mtozolo ba chaque jour oza na résistance mboka na ekenda siko bundela nini la puissance de la parole loba ba institution na biso nyoso esi ekufi loba ke mboka wana en ce qui concerne définition ya état ezate mais koloba te ke mboka nekei po mboka nekei te oya ngai ekei te soki yo ekenda tika kasi yango na to comprendre tango bundaka te wana to comprendre po oloba tika mais biso oyo toza awa
Bisona bino, obeleti suka. Merci peuple congolais. C'était juste une petite réflexion entre Ngana bino, pototala ndenge nini, tokosala makambo na mikolo ezoya. À chaque jour suffit sa peine. On ne sait pas ce qu'un jour peut engendrer. Le chèque de demain, c'est pour préparer la réussite. Le chèque d'hier, c'est pour préparer la réussite de demain. Prépare-toi à libérer ton pays. Pour yo, derrière Moussou, on sait les éléments déclencheurs. Ce qui t'ont raté belé. Mais oyezoya, toute occasion est bonne pour nous libérer Bukawana. Bino bato mapinga, bino bato oyo, pour te ebi bozali quelque part. Mupikane na bo paka kumwisho. Batoto ya Beni, Asante. Goma, Maniema, Kisangani, comment, Lubumbashi, Katanga, Kasai. Obi que de Kasai penza bino ndenge Félix aola tabino yombo. Normalement ce qui liwe il faut bima penza solo, il faut bime pas ba Kasai. Bino ne faut pas ma borna bino. Normalement, na temps normal. Yangwana koma ki kolakisa so ba abomination nyoso. Mama la mwana la na mama na ye, tout ça c'était des faits moko bizarres pour na nini pour na ko envoûter population. Après on a mon pépé sexe c'était pebimi. Parce que Congolais, en ce qui concerne les sexes, n'a évité ceux qui sexent à l'émotion dans les Zagaba Congolais. Assidu! Ceux qui vont le mis sur wana. Distraction, la distraction. Séparaka, la vie, il faut savoir séparer les choses. Ce qui est vil et ce qui n'est pas, et ce qui est important. Il faut qu'on y ait bas. Oyo est ça bien, mais Oyo est l'équipe bien. C'est ça, la prise de conscience. Jusqu'à quand, peuple congolais? Nous avons qu'un seul pays, une seule nation et un seul peuple, la race bantou. Bino bazo bomba bino, beaucoup habité. On vous tue pour vous remplacer. Ba Rwanda bazela kana depuis kala, ko la sala Rwandeni. Ceux qui bavanda kanye, la sala ka ko Rwandeni. Mais Rwanda o yesiko ezapo aboma yo po yende avanda. Ndeti na kuna na ba parti ba est nyoso kuna ba bazobo mabango po bango ba vanda baya ko vanda wana bokolongwa mboka wana maboko na mitu po na bibwele na bino na bampuku na bino tokolandisa bino yango pe tokotika bino kaka bongo te tokolanda bino lokola Pharaon landaka peuple ya tinda mer rouge totiki bino kuna bodinda po biso tokokota te tokotika bino bodinda. Merci peuple congolais, que Dieu bénisse mon pays. Prenez la conscience. Nous n'avons qu'un seul peuple, puis de cette nation. Patrick Awanamoko, Tobundelango. La victoire, elle est certaine. Vive la résistance. Venez rejoindre la résistance. Onyoso, Bouenaboueza, distraction. Bitumba Mokili, Ezalaka Mabele. O Ezako Nguluma partout. Awa, o Ukraine, o Russie. Bazo Bundela Mabele. Mais o Yayo, Babelo Bundela Keza France. Namona porte à Tongo. Mais il y a honte. Nazaboye, na lekiyo, ngamutukutu, na liaka. Hey, talabana oyo. Baso pesa e penza biloko na sani. Mais ya lobité, na kolia na sanité, na kolia na se. C'est ce que les Congolais qui ne sont pas conscients font. Mais yo nangai, dengi toza conscient, continuons à lutter pour notre pays, car le meilleur est à venir. Merci peuple congolais, que Dieu bénisse mon pays. On est ensemble, Indeta, et vive la résistance. Merci. Ciao.